Bana mboka Congo, bana mboka Bonzenga, mbote na bino. Bandeko na ngai ba Congolais, ezala ba o bazali na kati ya mboka na biso, ezala na ba oyo bazali na bopaya. Ngai ndeko na bino, Monseigneur Zemba Luzolo Mushipai, épiscope mokonzi Église catholique libérale d'Afrique, po mokonzi Lingomba, Congo Telema espoir du peuple congolais. Na ye nazala maloba koyebisa bino. Bandeko na ngai, bisika nyonso tovandi tozokoloba patriotisme. Patriotisme lingi koloba nini? Patriotisme lingi koloba bolingo ya mboka pe bolingo ya bana mboka. Tozala bato kososola bandeko na ngai. Ngai Monseigneur Zemba Luzolo Mushipai, épiscope mokonzi Église catholique libérale d'Afrique, nazala maloba koyebisa bino po tobikisa mboka. Nayebi ke bino nyonso boyebi kaka Église catholique romaine. Ezali erreur, toyebisaka bino lero nyonso ke ba oyo bakangama kaka na lelo soki balobi Église catholique bazokanisaka Église catholique romaine, baza na bobungi. Bazali na ignorance. Parce que Église catholique ebandaka na Rome te. Oyo biso tozokoloba, eza maloba ya solo, me mingi na kati na bino boyo ndima yango te, parce que boza toujours na bobungi. Mais likambo te toloba makambo ya mboka. Mboka, soki tozali koloba ke patriotisme lingi koloba bolingo ya mboka, bolingo ya mwana mboka. Biso tozali bato biso nyonso, ba erreur ezaka na kati na biso. Musan toza nano penza te, mais soki ndekono asali mwa erreur, il faut comprendre que asali erreur, aoki ubongisa. Yango na yeli bino makambo ya patriotisme awa na mukolo lelo na mukolo mardi le 26 avril 2022. Tozali na mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi. Azali mwana mboka. Tosengeli kuzoye lokola mwana mboka. Tosengeli kolinga ye. Azana ba erreur na ye biso nyonso pe tozala ba erreur na biso. Etikali moke manda na ye esila, tozala toujours contre ye, ilingi kolobaka tolingi mboka na biso te. Patriotisme tolobaka na munoko, eza ya munoko, eza ya solo te. Tosengeli kolinga ye, tosengeli kopesa ba conseil, nzela nini nakoki kotambola. Mingi na kati na biso na lelo, etikali moke, manda na ye esila, bamuso bazokoloba ayibaki élection. Bandeko na ngai, bo permettre ngai n'expliquer bino makambo peut-être mingi na kati na biso mayele isila. Mingi na kati na biso bazana ba diplôme, mais diplôme na bango zo pesa bango mayele te. Félix Tshisekedi azalaki président ya Sénité na lero wana. Président Félix azalaki président ya Cour constitutionnelle te na lero wana. Président Félix azalaka na délibération ya ba élection na lero wana te. Azalaka candidat comme président de la République. Puis sore pourquoi yake a comme président de la République. Ba erreur ezali, to sengeli kondima ye aza mwana mboka. Isa erreur kolobake ayibaki nini? Ayibaki te, soki azalaka président ya Séni ou bien azalaka président ya Cour constitutionnelle, wana ndeto kolobake Félix ayibaka ba élection. Félix azalaka candidat comme tous les autres candidats. Sore pourquoi yepa na ye, c'est une très bonne chose. Et d'ailleurs, ngai nazali koyebisa bino en tant qu'épiscope nazali komona ke ba candidat nyonso bazalaki wana bazalaki malamu te. Nayebisaka bino toujours soki omoni banzela mibale ya mabe pona oyo eza mabe moke ezali Félix bango nyonso wana baza mabe. Nakoyebisa bino un jour nakoyebisa bino makambo États-Unis nga nazali wana États-Unis tomonaka bango nyonso bayaka awa bamususu bango nde baluki balobi américain po basimba pouvoir ya bakanamba Elias Kabila mercenaire oyo autaki na azwaki pouvoir ya bamindele po ya kosala mabe epa na biso. Nani ayebi te ke kanamba Elias Kabila a abomi plus de 12 millions de personnes. Nani ayebi te ke ba fausse commune ezali mingi kaka ya kanamba Elias Kabila. Nani ayebi te ke na eziba na ye oyo ezali na Kingakati to bana komona ba mitu ya bato makolo ya bato babana kubwaka bango kuna nani asali enquête wana pe eloko malamu ezali que pouvoir ya mboka na biso
ye kabwani na beteni mibale eteni moko ezali organisé par bapaya personnalité civile personnalité oya bango moko bazo ko benga personnalité morale na bango ezali Kanamba Elias Kabila. Malheureusement nazo komona que 5 ans ezali na côté wana. C'est malheureux, très malheureux que nganga nzambe azala na nzela mabe. C'est malheureux. Bato nyonso o bazali bazo ko benga bango ba opposant bazali na côté ya Kanamba Elias Kabila. Or alias Kabila azali mercenaire rwandais biso no tozala ba document lobi na kobimisa lisusu image oyo ya ba sénateur ya Europe bazo ko lakisa ndenge nini batindaka ye po ya koboma biso ya bomi biso réellement. Félix côté na ye akomi pouvoir ya bana Congo ezali ko sheke, c'est-à-dire ezali ko ningana mais ebongi malamu biso to simba ye patriotisme lingi koloba nini lingi koloba teke mutu wana azala kaka exactement netu yo tozala makalisi na biso différente tokongi kozala teke tokongi koloba teke kaka Félix asalaka makambo biso tolingi aza mutu akosala makambo ndenge alingi mais aza mwana mboka tosengeli kozala nsima na ye kozala contre Félix ezali kozala pour ba étranger. Kanamba Elias Kabila bolingi bozongisa ye aza étranger pe abomi biso 12 millions nani exercice ya mamping ezali nani ayebi yango te mais c'est la belle chole yo komi monseigneur na yebi te soki bozo comprendre loko babengi monseigneur ya solo otia biso ba congolais sima ya moto abomi biso ba million na Kinshasa wana ba fausse commune eza ebele na bandako na bino kuna na Gombe batu mingi babomba na kuna bakufa deja kala nani ayebi yango te. Bandeko na ngai bandeko na biso ba congolais bozo koyoka baza ba opposant contre biso ba peuple congolais esengili malamu ke total makambo wana na ndenge ekoki. C'est pour cette raison là que na izo yebisa bino que totia miso na parlement wana babimisa mobeko ya ba congolais ba kukende élection présidence de tata soki tata na maman no basa ba congolais soki salami bongo te to luka moyen ya ko se révolter tala na kati assemblée ezali esika officiel député comme Safu aya kobima contre aloba makambo ya président ya république makambo eleka kala etikali moke mandat esila mais bino bana mboka bozomona bozo seplelango ngana za moto IDPS te ngana za moto ba parti politique te mais je soutiens ce qu'il est en train de faire là ils a 100% te mais moi ndambo wana tozo kusimba yango peuple congolais pour nini to sali organisation te ba benga na Safu ba kangaye d'abord premièrement a prometaka liwa na député na biso Nsingi pour un officiel koloba biloko ya ndenge wana eza grave na yebite soki bozomona ngo grave te mais biso mosusu tozomona grave tosali classe te poto koma bazuso ba biso nyonso ndenge tozomona ke na mboka na biso baza na diplôme mais baza mayele te. Safu otelema na kati ya assemblée nationale oloba makambo ya président soki président wana azalaka président oyo asombaki yo parce que yo basombaki yo kosomba na ndimi teke bana Congo bavotaki yo basombaki yo kosomba na bapaya isika wana yo ozali soki président wana mopaya azalaka na isika wana lio oloba makambo yo olobi wana na devant assemblée izali mabe soki bana mboka bozala d'accord na ngai tous organiser tosala lumbe na parlement wana balongola staff wana batie ye pe na tribunal. C'est impensable. Patriotisme est ndengeni. Patriotisme est nini. Finalement, tokozela jusqu'à quand tokobenga ye président. Et tikali muke mandat na ye esila. Il faut tout comprendre que patriotisme ezali kaka bolingo ya mboka te mais bolingo ya bana mboka. Biso nyo toza na niveau spirituel en ndenge moko te. Izala bao basala kama be, izala bao basala kama malamu. Izala bao basala kama be koleka, izala bao basala kama pe malamu koleka. Mais biso nyo toza bana mboka to sengeli ko se comprendre. Toza la simana ye poto ke na ba élection malamu. Soki to ke na ba élection malamu mboka oyo ko banke ko bonga.
parce que na lero wana soki peuple alingi ye biso no toza sima na ye tokotambola malamu soki peuple alingi ye lisusu te apesi bokonzi na mutu mosusu tokotambola malamu ndenge tovandi boye bamosusu bazoloba oyo élection oki kosalema te banda 20 ans tozoloba eloko moko ezosalema te. Moi j'encourage que Félix azala na isika wana d'abord ndenge tozeli wana toketi na ba élection mais ba élection po tokena ba élection malamu il faut mobeko oyo mboso obimisa mobeko oyo ya tata na mama oyo bana mboka wana eloko ya liboso bandeko na ngai patriotisme ezali kolinga mboka na biso pe kolinga na pe biso nyonso biso toza basantu te mais tosengeli kolingana biso no tosengeli kolingana mboka wana etikala toujours bomoko bapaya bakosi biso bakosi bino surtout bino bato boza na mayele mingi te bakosi bino yango boza toujours na kota bapaya olie bosupporte mwana mboka totambusa mboka tobunda ensemble ndenge oki kobunda contre benemi ye moko Félix abunda na contre benemi ye moko akoganye ndenge nini soki a échoué biso no to échoué soki a gagné biso no to gagné mais bongi malamu tozala nsima na ye aza mosantu te ngai naza mosantu te yo mpe kuna oza mosantu te tosala nyonso oyo de manière que tosangana biso nyonso tobundisa monguna sikoyo naza kokende na kote ya bandeko na ngai banganga nzambe esenko bozali baepiscope ngai nayebi te na église na bino baepiscope soki baza banani biso na église na biso église catholique libérale d'Afrique episcope ezali moto aza na mwinda bosantu mwinda oyo ya mayela bonzambe mwinda oyo ya makanisi malamu kosangisa biso tokende na dialogue etikali moke tokende na baélection bosenga biso mpe tokende lisusu na dialogue ezali komema biso na nzela mabe bandeko na ngai bozali bato soki bosalaki erreur bosenga bolimbisi tolongola makambo wana ya dialogue parce que dialogue ezali bokokabola bokonzi toyebi ke bino bakatolike rome bapesaka bino mbongo yango wana bosala seni bosala ngo soki na cette église tokotala makambo wana nsima biso nyonso toza bana mboka tokotala makambo wana nsima tokende na baélection na président Félix ozali mwana mboka na biso ngai naza moto ya UDPS te ngai naza moto ya baparti politique te mais nazo supporter yo ce n'est pas que pour ko pesanga poste ndenge bato mosusu bazokanisa ke soki na supporter yo po pesanga poste te nazo ko supporter yo parce que esika wana yo ozali soki o réussir biso to réussir soki o échouer biso to échouer oteki mboka oteki biso nyonso obombi mboka obombi biso nyonso voilà la raison pour laquelle moi je vous supporte esika nyonso ko sala erreur ngana boyebi so sala erreur ngai na bonganga nzambo yanga bapesa ngai bayebisa ngai funa lobaka toujours vérité si bien que na kokosa yo te po pesa nga poste non alors tala makambo vérité nga na zokoloba na yo président Mokonzi oza chef mboka na biso mboka wana eza ya yo eza bapaya te ozala toujours na escorte ya bapaya te mboka wana eza ya yo ata balobi ke bapesa yo bokonzi banani bapesa yo bokonzi wana biso bakongole topesi yo eza mboka na yo isa mboka ba Rwandais te isa mboka ba Américain te isa mboka ba Français te isa mboka na biso bana Congo biso batopesi bokonzi wana mais talaka pe makambo ndenge zo kotambola ngai personnellement nazo supporter état de siège na yo mais ozo gérer yango malamu te tala mbebo nga na moni mingi na côté ya problème ya état de siège yango moko isa eloko malamu vous aviez très bien réfléchi mais na kati armée bapaya baza kuna oyo babundisaka biso baza kuna tozokolanda bainformation nyonso tala problème monene nga namoni problème monene bato bakei po basala état de siège grand nombre ya basoldat balongo na groupe na biso bakei pa ya bapaya 2 ou 3 fois tozokolandela yo et puis obombi premier ministre biloko ndenge wana premier ministre na kozala lisusu te obombi ministre ya défense ndenge wana soki pa na ngai kozala lisusu te obombi ministre ya territoire soki pa na ngai ministre ya territoire wana kozala lisusu te obombi conseiller na yo principal ya sécurité d'état ipa na ngai kozala lisusu te c'est-à-dire bato wana baza bapaya ndenge nini okoki kotinda bato na front oyebi bango te ndenge
batu na front oyebi identité na bango te ku toujours wana na lalaki te na moni ke na groupe wana batu na biso kaka mibale soki général wana soki nani na soldat na ye epesa inga maladi batu nyonso bakimi na manduki bakimi na masasi bakimi na biloko nyonso président il faut sa décision président soki ngai premier ministre na vous la souté soki ngai ministre de défense na vous la souté soki zali ngai ministre de territoire na vous la souté soki ngai secrétaire directeur oh ya nini ya comment on appelle conseiller spécial ya sécurité vous la souté. Ce sont les gens qui sont en train de nous détruire. Voilà conseil nga na kopesa yo. Na yebi que peut-être vous avez la difficulté, mais il faut senga kapesa conseil na niveau ya extérieur. Faut senga kapesa conseil na niveau extérieur. Dans tous les cas, moi personnellement, moi je supporte que vous soyez là-bas en tant que chef de l'État parce que ça moi namboka. Toke na ba élection yo na biso toke na ba élection to tsetso ba payate mais ndenge tozali koyoka na landaki moto oyo azalaki formé par Ngwanda azalaki moto mayele malgré azalaki na ba initiative te azokoloba ba initiative zate mais na landaki moto wana ke na ba élection tozoke na ba paya pour que mo paya mususu azali sous pouvoir biloko wana ekozala na mutu na yo président de la République biloko wana ekozala na mutu ya mboso biloko ndenge wana ekozala na mutu ya bato nyonso bazali na assemblée iza na mboka moko te batiaka président ya république mopaya ezali te bana mboka sikoyo nayebisa bino bana mboka bozokoluka tobongisa mboka tobimisa mboka na kokoso me yango wana soki mboso asalisi abimisi mobeko wana te ya professeur Chani isa ya Chani te za nzambe isa na kata ya buka mikanda botangaka soki abimisi yango te to organiser article 64 to landa te bandeko na biso bazali na opposition bana Congo ngai na zanganga nzambe ngai na za episcopo na kote wana ya opposition isa mabe mingi tokokufa lisusu ebele tokobungisa makambo ebele tala bino moko nkita na mboka na bino eza suste izaka na maboka ba politicien soki botanga ki mukanda ya FBI kanamba lias kabila zana 500 milliards de dollars ba o mususu wana ba milliards mais bino ba futaka bino combien mboka wana eza bango bia biso nyonso ba mingi na kati na bango baza ba paya totala ka bango kaka boye pona kusukisa nazali kusenga bino boye to sanga na biso nyonso to tia miso na batu wana baza osala ba mibeko wana tozala sima président Félix toke na ba élection malamu asel sape ba élection malamu ba oyo baza ba paya bazela surtout ba poste ba paya ko sala ba pesa bango ba paya wana ya présidence ya des pères et de mères dans le cas contraire tout élément article 64 ba pesa biso pona nini tozala toujours bazoba mbula bazoba na lelo ba pays mususu na ya na Afrique ba bandi kofungola biso kaka toujours na bozoba tozala toujours na colonisation ya ba Rwandais iloko nini za na Rwanda ba Rwandais iloko nini bazala ngo de plus bozongo banga bango leur nyonso biso tolingi président de la République premier ministre wana o changer ye ministre de la défense o changer ye ministre de territoire o changer ye ce qui a solo na pouvoir wana ngana ndimi ko zala pouvoir wana usamwana mboka mupaya nyonso uloba na yo iloko moko te usamwana mboka isika wana na tondi bino botondi pe bino peuple congolais bolandaka oyo biso tokoloba boto bikisa mboka wana nzamba pambola biso nyonso ngai ndeko na bino monseigneur Zembre Zolo Mushipai épiscope mokonzi église catholique libérale d'Afrique pe mokonzi lingomba Congo Telem espoir du peuple congolais merci.